100% catch congolais. Okotelema makambo ya 100% catch congolais. Nayebi ke boyota boyota. Na liboso bande mission apesa quelque mbote na baoyo basunga sokolo kaya mwa eloko sala zuwa te lokola nde nanga Prosper Bakine mwana delata ntongo nde Prosper Bakine yango oyo mpe nayebi Prinete Lonzoka Mbo ai Prinete Lonzoka Mbo Chanel Bakine Shadraki Milombe mwana États-Unis ya ntongo mpe na bosese ko babongo mama Derek Tola na Belgique Derek Tola na Belgique. Loa yango oyo. Makambo yango balobaki president Lofudu ebandi te president Lofudu makambo yango ebandi NKD Tcheko toza kuna ba bon voyage mosala kitoko kaka ndenge ezalaka na bande mission na kokwaka mabanga mosusu na nsima esala zuwa te bandeko na ye wapi bandeko na ngai bandeko bino kotuna na ngai napelo kaka akendaka wapi akendaka wapi akenda kotumola kaka bisika ebatama mingi ya koloba ezali kosala mpe eza te soki nasali mabe. Mingi ya koloba eza mpo na nini? Boyebi ke nauti kozala na Tshangu eh, bidibidi contre Luanza, bidibidi ebetaki Luanza. Bomoni mpe nani atieli bino ba combat, Marine Tshiki azobeta kuna na Mbuji-Mayi. Bomoni mpe nani atieli bino eh, defi oyo esengamaki ya animal contre Bigolba. Mais wana esili te. Nayebisaki bino ke ba mindele bazoya te. Elekaka boye te mpo tomoni ba réseaux sociaux baolobaloba trop mpe mpe kotuna toyeba baolobaloba mpo na nini ete baolaka biso nini les disciplinaires imbattables d'Afrique Tomato et de Kin. Bonjour maître Tomato. Bonjour. Ah, les disciplinaires. Bonjour. Maboko ya Nzambe, maboko ya Nzambe. Bonjour. Bonjour maître Leki. Bonjour. Ah maître Leki nde na banque la. Soko otali ke elongi okepesaka na somo. Ah maître Leki nde ni basali. Oyeka ndenge omoni bongo ezalaka ndenge ezalaka, ezala toujours prêt na nyonso. Mais obangisa nga okomona ngo ndenge nga nde adversaire ndenge nga nde mundele. Okokoma mpe mbala mosusu corrompu, bacorrompu oyo osala biso ba jeu d'attrape awa. Alors nga nayeka na yo otuna mpo namona bino na ba réseaux sociaux, namoni bino na ba Facebook, namoni bino na ba TikTok, yango naye kotuna mete tomate mete na lisolo moke mete tomate banda babeta babotola setu oyoka na biso. Ozo benga nano nani? Est-ce ngai tomato na kobeta nga Ce ceinture eke ce n'est pas dit que babeti tomato. Babi ke au monde tokoma ko vivre na monde moko neti biso bayina na bango biso deja. Ntango ozobeta moto, moto akosepela na otikala kozala kaka te. Oyebi bien ke ntango tomato abundaka na ba president bazalaka contre ye, na ba adjoint bazalaka contre ye, na ba ministre, na ba colonel, ba généraux bazalaka toujours contre maître tomato. Oyebi yango te papa? Ok. Donc koloba te ke oyo babetaki tomato, donc bongisa liloba na yo. Quand on parle de Kincho Bandal, on voit Tomato et Issa de King. Ce sont les disciplinaires oyo badisciplinaka tous les catcheurs na Congo awa. Na minute oyo, moi teke silence na biso, toyoka eloko te. Yebi te Issa, yo ozoyoka? Eloko ya te. Donc, banda tovandi awa, makelele eza te. Eloko eza te na terrain, tomona eloko te. Lokola deja si topesa bango pa, totala nano bango basisa nano bilengi oyo topesaki bango. Maître Issa de King. Après le reste après. Nayebi te maître Issa de King totuna nanu okotaka défi moko nga nakenda kofilme papier ya défi wana ekenda kaka porte disparu obangaka te te koloba ekendaki porte disparu te baobanga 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 korepondre biso bareponda te baobanga biso eza pa bayebi ke non so barepondre bien te na 5 heures du matin tobana na ndako na bango ah. eh, biso ozalaka ndenge wana moindre vide toa na kati eh, partout donc biso moindre vide tomoni yo ah, bon olekaki namonaki yo na facebook namoni na tiktok ozokanela soki mindele soki nini soki nini otanga na kombo na ye otenge soko moko te toseka pele na te biso olobaki boye nous sommes les disciplinaires imbattables d'Afrique tozo coloniser monde oyo pendant 10 ans oyo tozwaki mandat déjà tobeti 2 ans etikali 8 ans mon frère ah, te tosali nde 2 ans etikali 8 ans donc oh. tozo continuer kotya bango na molongo oh. Toyebisaki bana mai oyo baoya wana eh, Ba, nani ba, Master Kong. Master Kong na Kaima, Kaima JR, soki JR yango so elaki. Omoni Beja nde tokangi Kombo kaza. kombo oyo olobi wana. Eh, oyo olobi wana. Eh, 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 kokumisa yango mingi te mpo awa eza mambo wana te. Bana commune. Eh, bango nde oyo bazolinga baoze batala Congo boye. Eh, yango toyesi bango keno te babongama mpo awa mabe ezali deja. Eh, mabe ezali deja, ba chevre eza en place, ba milangi eza en place, ba kiti eza na place, baosentir. Batuna batuna honorable Denis Kambayi ntango abelaka, voilà les Américains Congo mpe amonaka makambo. Mais attention Kayima aza moke te. Ah, eloko te. Tobeta yo yango te. Mbala eleki tobetaki bango. Kayima na oyo nani Cowboy fatigué. Tobeta bango na 20 mai. Eh, bongo azala cowboy nani? Tobeta Kayima na Cowboy fatigué. Ozolanda. Oh, Antrino ya presse. Antrino ya bamvumvulu wana. Ya bandeke wana banani. Yo ndo oyebi ya Antrino ya banani? Apesa nani entraînement? Apesa bango na poto. Ya Antrino wana awa te place biso toza. Cowboy fatigué wana tobeta na ye na Kayima na 20 mai na présence ya son excellence Denis Kambayi. Nayebi yango te. Simbumbu. Voilà. Le Nani seul ayebi yango te. à l'époque. Ba image mpe ezali tokotindela lokola osali na biso émission otiango mpe na kati. Omona ndenge tobeta bango. Mais ntango tobetaka eprise ane Prise ezalaki te. Ezalaka te. Ezalaka. Ntango tobetaka showman azali na baprise ne nyonso wana. Lobake as'entraîner bien mikolo aluka biloko ya sika. So ayeka na biloko ya kala. Ah, démodé. Na bana na ye. Démodé. Na Marcel Kong, na Kaima, na Beja oyo tokangaki ye aza na image ndenge aosenga biso pardon. Tokangaki ye awa. Beja, na tokopesa ba image nyonso. Ndenge azosenga pardon, ye kutu aza awa. Moya aloba eza so asala nso toyele na palais kuna. Eh, po aza deja, yo okomoni na émission. Topesa info. Azali awa. Totino ba image otia yango mwa nde tokangaki azosenga pardon. Bazobombana bombana. Koblakana na biso ba disciplinaire te. Silence na biso ezobangisa yango bino. Silence. Ngala king tovandi nye. Tozomona eloko te na terrain. Bien. Bobanga te silence ezo ebangisa bino te. Biso tozali kati club bandal king show. Toza club oyo ezosala ecréaka ba stratégie. Donc topesa bino A, tobimela bino balo na B. Ouais. Moins de vide. Ekepa nani? Ceinture eke wapi? Nani? Tala, na kati oyo te kotanga mpe kombo te. Biso komemaka biso kaka te. Omoni na minute oyo toza concentre na ba ceinture internationale. Tobulu na biso eza tobeta ba diaspora français oyo bazoya, ba mindele oyo bazoya. Bango na totika nanu bango te, eza mike te, eza ba ceinture mais totika nanu local. Totika nanu national. Vision na biso eza nanu base nanu ba ceinture internationale. Voilà. Na toloba nanu beaucoup plus yango po oyo nayebi ke de Kinshasa ekoma année prochaine. Oyo du Congo eza su bane kuna donc tiala masolo na pa totala na bato international. Wana pete. Wana pete. The King of répondre ye nanu. Nyonso ya na maboko awa. De Kinshasa, ceinture ya ba européen eya na maboko awa. Je vous assure. Franchement. Balonga te pwani. Mais wana bango te, oyo ba disciplinaire yo oyebi, oyo ba disciplinaire, ba imbattable lisusu. Yoka, les disciplinaires imbattables. D'Afrique. Ah. Du Congo te mais d'Afrique. Te mata niveau. Alors. International. Ah. International déjà tozala. Tala. King répondre kaka. Omoni silence oyo tolobela kimia na biso oyo. Tovandi tambola ye tozoobserve kaka. Ebele bazobanga bauti na tomato yanga aza wapi, tomato bakende wapi, bale disciplinaire de king aza wapi. Boluka biso te, bobanga te. Eza na quartier moko. Toza. Aza na Tshangu, azali Tshangu mais quand tozosola na ye na otuni na ba grand quartier. Oyo oyebi ba grand quartier, oyebi alobi na nga nini? Alobi ke na ba grand quartier soki nateki kote ya Funa naomona kaka Kebasco na atalaki nde quartier moko. Mais ezali moko tomato na Dekin. Abi oh, ba grand quartier na pona bango ya nde na bango kaka na bandal. Ignorance tue. Ignorance ebomaka. Soki faut tuna so okutani na bango osuka wapi, oyoka réponse na ye. Oyebi quartier wana nani? Champion de Tshangu BDB. Ah. Abetaka ba style lokola koluka. Tuna ye, ye akotelema devant ba disciplinaires imbattables d'Afrique. Nani? Bili bili. Amona yango na mosika te. Bili bili yako beka bada bada. Kaza bano ningana kaka boye. Awa bada bada, oza bili bili. Tala. Tala, bili bili. Yo nanu te. Bino boza ba national ya bino te. Nanu te. Tokosa charger na yo. Bino eloko naza ko annoncer nanu na ba champion nyonso oyo baza Tshangu, Moamba, Lukunga, wapi ozela biso année prochaine. Tous les ceintures wana kati pe Bandal Kincho to récupérer yango. Tokokongo ba biso balobaki mais basaleli yango te. Mais boyebi biso. Tokokongola tous les ceintures ya tous les quatre championnats ba oyo ya FARDC. Totia yango na vitrine. Ya nini? Totia na vitrine. Na vitrine. Merci maître King. Ah, na vitrine. Totie bino ta bo s'entraînaka. Tous les champions bo s'entraîner. Eh, wana ba sa entraînement. To charger na bino. Bango ba concentrer na international. Voilà. Merci. Concentré na international. Nayebi te eh, maître Tomato pesa biso nanu message moko oyo bana ya ya Bandal show to Kinshasa mo parce que na international c'est totala bino lokola ba congolais bango lokola étranger biso bana Kin oyo tondimelaka eh, eh, moindre vie tozala na kati ah, moindre vie na kati biso eh, King Show eh King Show Bandal bolaki biso nini mpona combat international oyo ezoya a parce que biso tolinga so olingi kobeta po boke mpe areto na kati ete lokale naloba mwa moke avant président continue eh, na profite napesi nano son excellence Didier Budimbu osalaki makambo ezala ya bien na remercier napesi bambote ebele koba boye mosala yango wana makambo ya sport esengaka il faut etournaka eactivaka etournaka merci d'abord merci beaucoup na profite mpe napesi bana kini ndenge kaka tolobaka bino moko boyebi eh, boyebi baledisio baza bato ya pampamba te donc nayebi ke nayebi boye ebele bosepela bosepela bastade wana ekotonda ndenge ezala kaka parce baomonaka live bosepela vraiment ah, donc eh, eloko ya makasi ya te bosepela Toyebi son excellence Didier Budimbu eloko Didier Budimbu eloko naosenga nde kaka corbillard na ambulance ezanga te parce que bato ya poto oyo te eh, te tosengi na wana eza bademande ya kini donc corbillard na ambulance na ambulance ezanga te parce que nayebi ke son excellence Otala au degre niveau ba quartier na kin te bakokoka bato ya poto mais bato ya poto wana baza eloko te kobanda na cowboy fatigue ti na se kobanda na basuda fo bazoya bango nyonso baza eloko te en tout cas merci beaucoup na organisation na initiative oyo son excellence Didier Budimbu azwi en tout cas ozala desi te mpona ba quartier na Congo oui. Tokosala plaisir omonaki ba ceinture ewuti ekoya ekotikala to assurer son excellence voilà donc mwa moke alingaki nabakisa bambote ebele epai ya Idieti Bwanga bambote ebele nano epai ya te ngai nakopesaka mbala moko ngai na kashere bambote ebele epai ya Aurélie Mwasa Pembe donc mwa mibale napesi kaka yango ok wana avance soki maître de kin apesi quelque mbote te ebongi te nga avant napesa mbote fo nayebisa nano balandi ya émission ya kitoko émission ya sport voilà nous voulons savoir eza mingi te eza yango soki ebandi esengaka motu na motu abendana ayokamela voilà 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 donc bisika lokale azali seke makambo abe ezoleka paye mpe champion aza mpe ya pampamba te aza ya pampamba te donc émission ya kolandaka yango oyo tantine Zainabu bureau mobimba wana Washington grand pays bureau mobimba wana nayebi ke bozalaka zalaka sans oublier Champion Kino wana azalaka pembeni eh, wana azala na biso partout bana kini tout totala bino gouvernement de king nde ezala kaka bamusa basulemani barama baruna donc bango tu wana tala ba basi baza ebele te basi na cadre ya basi na nga te bafille oyo basutenaka biso baza ebele vraiment so na batanga bakombo kolemba. Bakarini bazali, bakarini bazali, baemerasi bazali, bamado Washington, nayebi te, nayebi te, ebele. Donc en tout cas, eza vraiment te mingi. Maître de King, tosuki na yo, toyeski ya Maître Tomato, à vous la parole. Bon, bambote ebele epai ya Loret Suete, mare leader, mare supérieur numéro 1, epai ya Gisèle Matutala Dangola wana bureau, epai ya mama pasteur Mami Mena, epai ya mama Léonie Kiezele, mama Mobokoli, epai ya famille Ntikili, famille Tomato, Faudane, Enis Tikidi, Chance Tikidi, ainsi de Izo suite. Mangenda. Te, wana te, oyo obeti epamba lisusu. Te, na tuni kaka, na tuni. Alelaki osekuru te. Toko place ya longola place obwaki. Ok, na olongola place ya Kizo Mangenda. Ok, bambote ebele epai ya famille Suete. Animal. Te. Mbote. Animal nani? Romaine, Susu nyama. Denise, Clarisse, Clara, Bazou, Christine, bambote ebele. Bino bato oyo napesi bino mbote te, seke nayebi bino te. Oui. Ayebi bango te. Oui, et les autres, bino te. Donc, et les autres, Igati Bwanga, toujours numéro 1, yo nde moto omemaka biso, ozokisaka biso. Te. Bino to bakati oyo botikali oyo, nga champion ngai. Ozobebisa émission. Nakobako kaka bomoni oyo olongo te, nakobako kaka. Obebisa bana émission. babi yo mete. Obebisa émission wana, otanga na baya bamaître. Omote. Non, Ne yo asimbi oyo, nakobako kaka bana tie oyo pula bami oyo na yo teme loba na bien. yo. Yo loba bien. Otanga so bato wana te, ok. Nasukisi te, opesinga deya kaka. Esilaka te. Bon, oui, je m'appelle Maboka, nakomi na suka. Ngai nabwaka mino mabanga na nsima wana, mais na mwende ete na liboko na bambe ebetaka soki na tombo na kei. Nakomi na suka na chute na émission na ngai. Bolimbisi, nakobwaka mpe katie moko te, naboka nani. Kobwaka te. Te, ah, so obwaki katie, tobebani. Maître, nakobwaka katie te, nabwaki na kaka bien nanga Prosper Makine. Voilà. Président Abdon Etina, moto ya bato, président Abdon Etina, nayebi te, imbattable d'Afrique, basaka mpe mbanga nini. Président, esprit ya bien kaka na idéologie ndenge ezalaka, nga nakoponya. Ginette Ngolo, Ginette Ngolo. Président Abdon Etina, moto ya Wana bato. basi ya pembe mpona otangi oyo, Ginette Ngolo moi maison d'habillement oyo balataka Maître Tomato, Ginette Ngolo aza wala. Rit maison Rit, yango nde moto esimbi biso, yango nde moto elataka bale disciplinaire. Eza na commune ya Bandal, eza na Kitambo, eza na Wileri, eza na Lingwala, eza partout. Maison Rit mpe ekambami epai ya mama Rit na mobali na ye Blanchard, gérant na bango Idete Bwanga. Nakomi na ye nde mare suka supérieur ya émission nanga mpo bakenda baki yo te nini nanga lokola mon pasteur Bron Bomalika mpe berger Etene Bokopolo, mama Lili Bwele mokonzi, kasi DG nanga Tite Liongi, mokonzi na ngai ya ntongo, mon DT Papi Fala, kasi TKN Watash de la presse congolaise, Jonas Maza Waljoyo Zike, Benjamin Mosiboni, Diane Omoi mwana 10 ans na bangenge ya mikolo, ingénieur Didier Mosiboni. Soki nalobi famille eyamba mobimba mpe famille Onyangunga mobimba, kasi Diane Omoi, Jenny Shota, Kalebe Omatoko, Biramine Kamba, ciao.